Bonjour, bonsoir chez vous. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez regarder cette émission. Ici, c'est Merci Abaka Jilami Choco, la petite cadette de la presse. Bon, voilà. Bonjour à toi, la patronne Louange Kassia. Polo Masolo, maman sociale, il y a une opportunité pour si vous me captez 100 sur 100%, et c'est grâce à un bon tonton, Nassa Nzamba. Bonjour à toi et les managers du groupe Miguel Kassia. Donc, il est patron, je peux dire. Bon, voilà. Et aujourd'hui, j'ai comme invité Pasteur John. C'est avec lui que je vais dérouler l'émission d'aujourd'hui. Pasteur John a kanda makas donc toligno so pesa bino boyo kati. Donc on est sous façon de pesa ba conseil te do lo azana kanda makas dans le lobo fongola mato ipo atika na couper sa conseil ya boete. Donc le loza conseil moro ya makasi donc na sanzamba soki ko fongola caméra na yamba papa na biso Pasteur John. Bonjour papa Pasteur. Bonjour madame Makasi. Le vidéo na zela ko pambwa matala kaka na ba climat boye ko veut dire na ya ba pa mosali na nzambe aba bido bondo zo mapamboli nga mo mutali boso na zo mapamboli papa do pambola ngai donc c'est un peu ça. Tu kitoko Makasi, vraiment merci. Zamba pambola. Vraiment kitoko Makasi. Papa Pasteur lelo conseil ni nango oyo pesa biso po balobi ke non bana kin ba yo kate. Ba conseil sur bando Pasteur John banda koloba bolingi kolobisa mingi boso yo kapapa conseil yango te boso salela yango pete donc lelo pe adote lelo asangisa nyonso na ba pasteur na ba mama ba papa ba jeune donc bo chama to iboyoka ye po mate ya lelo eza penza suka non tatikala koloba boye te problème ezani moni mokili ndenge eza wana mokili eza ndenge nzamba salela batu basalama na ba parti différent mais bauta na mutu moko soko za na groupe bato pona mate depuis esengwa kolo mukila fa mukile salema orupama déjà nete so comprendre et belé to ya mukili nzambe nda sali biso mena compte ya vérité alinga pe biso te nzamba koko linga ote na faso te ke apimeli yo nyonso akoko linga yo te mais atikelo na mukili onginda osala makambo tu mukile petelo maboko baloba ke mutu malamu yeyo po batutu babonga tokanisa kwa bazana privilège koleka baninga misusu yokanga bien ko bonga et uta lokwa na courage ya mutu mais batu misusu babonga te ne pas dire que bazanga courage et bele ba força vie mais ko bongela bango te soko monene nga fano ndire yuma moko coopérata bima zoba or te na plan ko bonga azalate na miso bato bimi zoba bolola zangatina or na plan nzambe a récupérer pas na lola akotika le kananzela kwata akemba bachol mais pas pesa nzambe motema na bité so comprendre wana ça ba angle ba poche na kota ka penza te pour betsa mabaku dede mususu ayana privilège akozwa mabenga mate anuna malgré tout mbongo eza kimia na mokili azwa grâce ya kozwa mbongo bakambo ngano tomona kaka likambo $50 100 fona beta lokuta fona sala bitala sala faut ba nyoko langa na bitinda pona ko se de konza 10 20 tie comme 100 mais pas na eso tourner be pas 200 500 tango yo nanga to beta kama sala ba $10 ba 20 ye comme saraye mais comment mutu azalo ko langa zo na pas ndenge nini or pas na eza privilège pesa mele mais nzoka côté ko nuna azanga nuna akozo nyonso tia na banque ya simbi mais côté ko nuna et puis mila maye 30 35 40 ba akufa nga mutu ba difficulté challenger à piaker soko tali parcours ko vivre na quartier na famille mawa mais nzoka ndeko nuna eyela nga na bité so comprendre sikoyo soki oyebite na mukiri ndenge tokuta okobanga maloba batu na ndenge mise mona ka lobike pa nga na mona esili or yon na lobaka chaque fois nanyo ya kosi yo pe nanya yebisi yo ke vie ezana o biso mona est-ce que koya na famille pauvre koleka na nzela oyo na tanga te kolata bilamba oyo sepelisa bino te ya minene zanga tina oyo ya moins cher kolata mapapa na ngaka milai ça va kuto kosokola fona senga ba voisin o remarquer muninga yo sukola bilamba ça va tikala ki ya muke benda na zio na parole na mutu est-ce que yango nde laksi ke na kokola ya pasio batu ba hotel kanga nde na okemba suka na ngeo zakaya ba manka yo kanga bien
soko yo kinga o en avance bato ebele baza na mboka bapaya soko tele yo makambo basana ba famille oloba ke te muto banda bo mwana kola boy or vie écoute ye na horoscope andimaka même pas ye moko ke na kokoma na place zo rembourser nga pe na seki lokwa batu nyonso na vie ko katela yo moko limite te tant que difficulté le cœur bakende ba cholinga c'est que suki na boye loko wana et pas te le petenga pa nanga tout eza récupérable et puis tout nzele ça na boya kaka na vie nga esimbe simba te esimba kaka exemple nga na beta calcul pourquoi na vie soki omoni yo moko nete zo simba te baninga bazozwa et comme ça na complexe moko ya kobanga baninga comme si bango nde baleki yo soko yebi anglais o yebi français nga na bika ki Congo to lingala mutakolongi sanga nani et c'est pas simple langue comment sur le bi pour même dans l'église mutapier en anglais comme si balexaka liboso prier pour l'église prier comme si matin à God morning na how are you nde yango matin oyo anja lingaka biso bataki Congo na chiluba ba fo matin ba fo prier vraiment papa et comme elanga na prier na église bona prier na lingala moko ze pembe nanga yo ka français abenga ba ange na français ange des za combat français ma bengi su ange na combat français ngama na bi na tikana mateo yanga na komo landa mateo na sima comme zienda za na privilège ya koleka pilo lipilo lingana landa na kota na testa ça comprendre mais na beta calcul yango te na mona batu ba mema ba verser bible ba tanga ba verser na kanisa ke bango de bazana nzambe ba pire lokuta vrai pire soko za na vérité na nzambe na motema bandima te motema no te témoin yango na zeb sayo moninga na complexe vite na mona mutu na téléphone Android dans un mois tu vas perdre tam sous 6 yo be me provoquer appel mais na mona mutu na téléphone elongwa sima kanga ngona be élastique mu Kongo koba so bando benga et puis il fait si la na 30 minutes pour ba appel on dirait bureaucrate on appelle ça ba schéma moni mukili tika nzamba sala vraiment ko pesa mo limité lela kanga ba te bele ba komi libanda ba kenda na ba famille te na mona mutu akoma tina pota sana ni camarade na poto mais akenda bikenda na ko amaseki akenda akomi papa le pa koma na poto ça pe makambu na vie loke bo marabiso ona lobaka otali charge baninga otande bazo vivre au miyo ki mawa pe pesi limite no faute komanga arbitre bimisinga na match te na mi pesa faute ke na beta mabe vraiment nga pa nangisa kati moninga na mama na challenger atem nga pote nga mfutema na rondimelo te nga se za mfutema bana bimaki te jour nga se na bimi tala nga ta kolanda cravate te nga ta otambola na monika mi kufa na rotindika na za kapenda ko tala au moins na vie soko lingo réussir longola soni sala musala o batu ba ko chola mais yo mo senti que na suka 100 francs nanga eza nzela lipamboli bino bato bakenda ko kotsa nzambe nyongo na église na place apesa bino de courage nzamba salanga nazobela te malade ezate comment pour robeta ko pe ko lukelanga 100 francs na ko masiko tsanzambe kaka na mabondeli seigneur la kinga na janvier to komi juillet siko ngana sala nini yo kufa saka na vie papa l'idée ya pete papa John siko bato o bazwaka te bango bazwaka te baninga mususu to kola et tout bato bakumbi bato bazwaka te basala ni po banda kozwa ngana te yaka bato bazokemba lokola nga na ba oyo bazomona vie eza penza boye siko papa yoka ponga na kocha mfutema na to mfutema te jamais na kolana ke passe comme les mfutema kende ba délivrer yo bongo ya te nga délivrance na nga mfutema eza soko sala ka kopité ubeno kosa musana yo okuta na bato na bandeli ba ko chola yo yana bato ba ko sekoso le salaire yana bato ba ke no musala futa kate siko yo soko yo ki bango okangi maboko songi na bango ba ko pesa o reso po ko mindenge moko mais ko sanga li parolia na metia ko bimelela or kanga mutema kende sala lelo lobi lobo kuna o mona nzela ko bonga nyose saka licho soko chola mite changement zate nzela ko bonga na Afrique ezala ko lamba na moto bakoni ko lamba na moto bakoni faut pika pende na milinga soko bangi milinga mais faut faire toka te simbilango pepeli e toka tala sol ngo resi na vie zala ko la litanga pompe azaka te soki pompe kufi obi pompe kufa bakango na basinga na élastique obi tant bakanga ngo ezaka na litanga moko azaka te alinga otika na baninga te ko sa moni privilège akitaka na le réunion nyos era zo kita tanga zo beta sima ba sekara litanga beto ezana se ato de ndi yo moko mobuka pompi soki umeli mbamba ga litanga liduse sakani etoboka litanga mai excès de rokita to boli béton soko za persévérer na vie na peso conseil on a biso matéa ya vie
linga ozosala kanga matoi chaque vie eza na catégorie nango nga na kozanga tina na miso tina cholama mais mwana na nga na mwasi bakosepana musana na nga pe kobomba biso ata na kikuku tolane toko me toko matongo toko mafufu adiata bana nga na bana bazopesa na mbote pe bazosaka na place moko chez ma vie olingi ozala nani olingi nani akumisa po ozala yo nga moko na senga boyete na ya ndenge na ya kopi na nga na salaka na force kamena suki awa na kimela wapi olingi obakisela nga nini likolo ya nini musa na nga pe na salaka so na pesi kosala te sikozo tshela nga par rapport à quoi kokuta na quartier moko eza ngambo bande na pesa bino mbote na porte na tongo komi makambo nango tubolandela kwa kamera ale fufa mwindo yoli yango te diata na yo eza diata na yo na te sozo comprendre iya melima ya lobo mukolo boy me ya lobo na yo yo pesa ngati ya miliki na boy bongo tu na nga wana bino bokotsa ba rando pamba na quartier sa motif vraiment ena biloko musu pesa mutazo le repesa bon appétit ozomona ke likuita kati po mela zone ngisa muto kwa kinini mbimbi elala chauffa mais ozomona ka danger sepe na boaki yango na raté journée andimele ka diare makotsa mbimbi elala mutabo pesa bon appétit jamais tala yo saka na vie yo moninga na s'adapter na tout nzambe te mo toke nuna ko bonga nange tali binote o ba kopianga valeur balinginga o alinginga te mafu e yo manange talo na nini so na kosamba ngambo so ilifelo nga na bongo le motema nga moko kolonga na zotambusa nga na bongisa nga na bité so comprendre zala challenger na vie ko za bioko yo kate za lokola mato ya baba ata bombe betisimo mukongo jamais baba tourna tala po yoki te toketi ku rond point yo lo sebo mabatu o batu balingi comparaison batu bakanta so tambe na voiture ndo sili ba nyongo komi mutu munene ebele bana mituka kelo tala pasa futela pa futa ndako tala matata mutu musa tambola makolo so moneti na teme kelo tala charge za nango ndako soka la kisi o piquer crise comment mutu ale kana lipapa bamba ngo nzela mais charge batu ebela zo so ndenge courage vifo bazalaka taka kozala vrai attaquer saka na stade te même na match à quartier soka batu bantouré comme terrain pe jogo za wana biso tu ba jogo o cha fika kani na te so comprendre ya na bisa yo première église motema na yo ko za biyoka yo kate o moninga cérémonie na église batu ba mo tellement na ume na pambola mato ba nini azana libaba prière mabe or nzamba c'est là qui t'a na l'air ko force rater so ko za nzeta paipa ngana za lipela to za ba fruit mais na munoko ba gudi différent malgré tout asukali so ko za nga paka nga tondolo oya nga ba wela ngana ba mama sema oya yo ba wela na école mutu na ngai na ye yeba ko chafia muninga tan na umela te tikanga zelanga na cercle bongo chola soki nazotala kanga munoko na mona be équipe bete mabe na suka bakenda na coupe ke bana vi même na penalty no chabi bo suffit autrement c'est kitala oyebi na fana na quartier moko na mona batalo fundu mama nazo futra na kikuku na ngana na nde ngambo sele ikabo oliaka nde oyo ndenga zo tuna ndazo chela musapi on dirait biloko moko nde ba même fourmier ko le kango yo nde oyo nabika pona fente ba tuninga place ba tebele soni ranga na leka be pona zoka mukongo passe ça ki se retongo mais ki se retongo na fufu saka taoza mboka kwa papa pasteur ce que conseil nyango pesa ba pasteur oyo ba komana l'église biso ba ndimba piéton soko église avant 9h na respecter heure église na 9h mais mutu azana mutuka ye tamsu 12h ba yo longola ngai mutavanda kina kita liboso ba kyo tianga na sima vu que azana mutuka azana voiture ba yo tie liboso donc conseil ni ba pasteur bon tebere on les alaka mingi na l'église baza maturité makasité au moins na chaque fois mutu to a mutu pesa mutu importance oyo nzamba tie pa na ye pimelanga nyonso metikanga na dignité nanga omoni bato ebele babebisi église kaka bato bayaki église bato bayaki église na mituka bajip balingi makambo ebele batengemisa bapaster ebele bavision likolo kokabela bango tellement azopesa bapaster bambongo achange mpe mateya po paster ataki mona makambo asalaka eza biyomo ma aloba na ye so nalobeli akokima église meme abonzeya eza te yango moni paster ya solo paster un vrai paster ezalaka na role ya lipapa ayebaka kopesa mutu baprojet mutu soki azosukola lipapa ayebaka mutu akala na ye soki akoti wese ayemonaka ye mais lipapa soki obetika kopo ozwi mbongo molinga lipapa na ye moko kobwaka yango ke mpona sapatu mpe asebi kopi te na makolo or sapatu mpe alingi yo na profit loko oza na mbongo to kopere memanga mpe sokomema mpo oza na mbongo na poche soki otikali piaka sapatu na ye moko koyina yo aloba nini kende ozongisanga place ozoka yanga loko oza piaka keluka masa na mpasi nani lipapa vrai pasteur tika na église kolandaka mondimi te tina ndako akokorompe mateya na yo soko moni lipapa elandi
lokolo tina feti seke lokolo ezaki na pota malata sapato na sandali ezate soko moni pasteur alandi mondimi tina ndako seke mondimi azana ba problème sérieux ba prière de défense comme teke na ndako vrai pasteur ezalaka net lipambola mosala nzambe apona toloka bata jipi ba une église seke na bongi mingi foge nzambe apambola mutu ndenga lingi nzambe akoti ndelo bato mbongo na église bazo pesa mabonza te batalibana bakanti ko lo bongi nzonga nzambe bazo tindo ko ba teste nzambe akoti ndelo mama moko azanga tina na frère moko lipapa nzonga nde mabonza nende sengi aliesa yo tala bible mosala nzambe eli balesaka na corbeau est-ce que ba patron bazalaka te comment bino bateya lelo komika soki omoni nzambe azia tiko tek bo comme si nzambe lokola Paris foot nzambe azia Paris foot obeti na tongo zé résultat na pourquoi mutu lokola nga na priya nzambe pona kota lola me pona bonga te ko bongeza courage nanga soki na luki te na bateli te mali pamboli ya ezate yoka bino boloba nini o nzambe na biso boya séminaire soki combien na boité séminaire ko kanga batu kati fingo ba église na boité ba kota lola mais na mukilo ko ba longo na mukilité bakoli ya nini église ni ko kende nzala basali prière na soka ba bia mais aussi tuki ni bume tondi saolia église ni boni bino boy tie mutu bima lukali pacha na poche batela na biso frère o moninga soko za mama na courage te to coopérer te est-ce que pourquoi kende ko ibana mbembe ba ko refesser pourquoi jamais ibana mbembe pour moindre yo maba déjà ça mata amata mbemba zana ko luka a ko refesser à côté prison magatu baba nyama mais pona catégorie na yo n'était ça comprendre au moni tala on a bisa yo bon comme si nzambe pète comme si ça sans effet ligola ko banga ko signer bagarre à vie batu mingi na mukili balingi babi ma champion ça ba le kananzela championnat lekisaka faut tala batu na mona imoko ngasa no sika 35 ans patron ozoka tra vie corps ma sanza molela ke na tolo yo saka na vie amona mtu nakopa mikenga misala salite na ko sala tin amona voiture kochola amona okochola imo kata chambre era pamba vélo azana nguti mais tala na munoko ngana Paris na Londres na ko sala courage na nutikia ngiringiro senga baba selonde seko ka 5 bongo futa yo saka na vie tala moni yawa ça maman na quoi okoya ko matela vélo pamba zanga chaîne oko pédala kama ko kendaka jamais sakana we bien belé batikala na makanisi ya ville ko mwana mukazo sakana kamio kufa vous mais kendaka te zaka place moi kamio matali kola mabanga ke bana via makanisi mwana muke na te so comprendre kende cop mama za courage omendo sala boy nzamba ko sunga ko simba pese simba na te so comprendre vie zaka toke on ne sait jamais ko kanga maboko te longwane kira bato bakanga maboko banda ko lukate bateka ko critiquer bat so bandi top ba choli so ko tikana bango ba piakel ba pese raison tala bango na tongo ba fandela ka masolo ba le na musique na ba mibali misusu ba sala ka rien sans métier ka so ba talite fa monenge musicien ala tayi ba pe ba latina moy ya kozanga sans fa tala bando ida kala ba sima na maboko ko saka nango basi combien de basi ba rata mibala ville ko ba ventire wana ba kitaba pantalon tina se wana so ko se ba moninga na uzana Londres ya nanga bensenga mena boya kina faje ka turo basaka ba musicien ya toilette yo linga sumba aïe yo be mona ke concert ba ya hérité nanongo zaki zemi ata le faire de matanga betaki okoyeba oza monde ka isala nyama lokola frima bima ke de bagara vi bongonga ke ba yo moni na mona batu musu musekete abambi musekete libanga musekete boko kima musekete benda otala ebe na yebi oku bolole afanda katongo tipoka zela fufu na bango musekete so bana ko signer muto ya nyama bolole oyo ana niseka mutu boyo na mona bango eboso musali akopa osali ezate basala nini mama so ikopa ezate kofana nyoku fa kotala biso tuto sa kotala omoni bino il faut bakota bino cacher sans motif na vie il faut que ba ko débrier mama ko vanda ka pamba te lukelo ko mo tourner ko zaka ta 100 francs na pas ce conseil muta ko bongisela oyo ta par yo mo kolo yo nga mo kolo nga fona bongisa nga mo ndo moni nga ya c'est kanga na makamunyo so na ta bilamba tina te me ko lukela fufu na ngana ko matongo ngande kolonga aji na sala ngo tambra na ba famille te na kendo seka mapamba na fufu yo bi combien kendo ko saki boy pa ba famille ko la fufu oketa bandeko na bino bako saka mana mama leki aye yo so torchona robima ba pakia ko koma ba kanto tondi fufu sakana na sala ngo ye ba boyo ngana bima vraiment yo komba déjà yo komba yo so torchona yo so batinda na moy otama na moy ko lukike bandi na mutu et puis ko somba lo ni et là pas que somba za ta ko lia te po jotola sakana lo ko mo kuba lo le bende na je bisa makam na mona tala o mboka kwata keba na vie soko sakani me mwana ya muke ko tindo pilipili yo
amène-moi du piment. Oteba oyeba sakana. Oh mboka moko faux agba, sinon to koleka tala. Non maman. Non yebisa yo to mona makambo vie fande le loko na yo ba chola zala les. Tala zanga nyoso tika na dignité. Kolinga ko zanga dignité te, dignité ba somba ngote. Et tala famille riche pauvreté. Ngata na bala moi cité, yaka to fande ba bo kilo bo sentir mo bala solo ye yo. Nga soko talanga na kondima na ko sabasi mapa na quartier likona yo bo kilo. Vraiment. Ma koko pesa nga des bouteilles. Nana mbonga dollar no sense ga sikonzo na zapia piaka. Bo kilo ga mela mona ki mo bala solo ye yo. Na ke de kota nyongali ke mapa muta boutique. Pesa nga 5000 na 10 000 na changer. Soko pesa na pesa bokilo na ke tuko na place ndire cortège. Yo ga kenda ko so ne bande. Ewe mo aboni ko na ko keteka na ko ya. Ah, boko tanga kasho me bokilo ke na sanki bokilo solo ye wana. Biso ba oyo. Na sina kutana bokilo musika. Eh bokilo to moni yo ndoko na zaina 1000 francs su ya suka. Na teka bango benabi. Ah, peso bimisi mo bima ba moni soni. Na fento ka na trier chiki. Si ya ondena bimisi mo ko menzo ka zaika mo. Moko. To na pesa mo ko bo frère batika yo. Ndoko zongi singa makolo. Na mo tambela ko bata makanti anza na mo baleka bango na songa bien. Na mi ka boy. Enquêteur yo sakana vi nyo saka po mabokilo ke mobala solo ye wana yo keba yo kutana ba shema tala ona pesa ba périmètre woni mukili ye ba kotosa mama lelo ba bokilo ata ba lie yanga libala te mais so ba sangani ba sa réunion ba pesa ngaka valeur et pas ma koko ye penda biko yamba bato bazo kumisa ngako leka mutacha alias na musapi mobala solo ye ngaso za bo frère ye o kamwati mama batu bateka vivre espèce na quartier ba kokweya pona yo na tuna oliaka nini mafilo tianga kilo mabumu pesa kilo mikila on dirait anniversaire donc on est beaucoup sentir que muta solo ye tango zo keneka be mako sone ba e bandi o mama sona cocktail na kokata la garantie na pesa mbongo na yo kanga mutema na kolongwa jeudi selanga na tongo na zo besa ba shema ko vitaloza mboka kwata so kokite kufa biso toza yoka mususu oh yo santina to defaka trop pays le Congo so bon ça ba te defi libanda bonga so na defi na quartier yo sakananga Congo ko ya bande defi libanda ko ya bonga so na defi na ko ya wapi yeba makamuza tala so lingyo sala landa to kende kangama na nzambe afa et puis ndako na ngana lingaka batabikila te o nga wangila te ngai okoleka ndaka ba Congo me mbwenge ye ndaka ba Congo me nyonso lumba toke na moto o baluko balia toke kuna o mbwa ye tokisa ye o puku china ndunda o toke ya fa toko matongo di nana yina nana yesi matuto mananzete na munoko balaki misuni alors quartier lo funi fo magana nze atolaki nduna chaka boy ba mona ke biso tu batendisi nana kokosa nani o zamboka kwa tatala so yo kinga basi retourner vraiment na lela bino tu fort nzamba pambola to le pété yango loka na biki place boza courage ndeko tika ko ko engagement le na kilo potamba na komba ba yaya o cha vikaka o comprendre vise à la l'aise so comme na charge te ko forcer te ngana kama o comme mukolo boye so sala loko te ngana na zanga mo na zo ko kanga mo to bakela nganga musu mususu na wasakana vingo ko sanga beni bilo wasakana ngaya ngo ko sanga ko tala ba débourser ngako na camion kufa yo na mona mutiko a charge akita matama loka ba tuta na camion yo mo kazoko sana récupérer yo belaki nanu yo sakana ba divita kisasa yo so makutu na soso ngana bike ba soso akala so ka zuise mo bota bana 13 mais tala ba soso lelo conjoncture landa bango so ka soso zuise misiko bana ka misa to kepite moko akufa batimbe be de belete papa to za pas ko luka nguba na mabele kaka na ba soso ba dimina bana yo sakana mboko o za pa ko kufa ko talo ka soso ko sabotala awa biso to ça o comprendre nga nzamba pambola na labino vraiment merci à trop kitoko makasi. C'est bon, merci pasteur. Ok. Bon, tous ceux qui sont dans pasteur John Denga lobby. Donc pasteur une question monsieur c'est tikali ya suka tenito ba vraiment conseil yango opesa na ba jeune yo lobby que non il faut que se débrouiller bon aussi comme ça les athlètes par exemple ba jeune oyo ba jeune filo ko la ngai yo nga pardon na kacho personnalité na vie tant que zo respirer ko ba que place ezati vie eza lokola wenze moni wenze so koti na zando mona kaka bato bateka tina prince so tuni mo balakani place ezate pe biso to tekaka te comment boteka te bokima raté mais keneka na l'état futambo mona tongo komi camarade na mo ba poussa kanda mpe mesano bi
bi mukile eza kwa bisi ya kaka soki etondi obangi kokende okokende ku retard yo mpe na kaka na kotisaka mutu bakoboya nano ebandeli komata te soki okotika mutu kaka bango zela mutu aza na si amata matelaka bango bosona na kati maintenant porte okanga bokomi bapiri boke nzela moko vie ezaka toujours bon na peso ba conséquence ya vie ya na place kutala na bano makama mikie omoni expérience ya ko vivre eza yo nanga te cha vie esengo kende à l'est soki eza pété kolobaka biloba loba te ba position pasi deva bato bakochola yo omona mutu msala ti cravate lokola nga nzoka azotambola na courage mais mpe na ntongo alie te na te sozo comprendre na vie biso na biso bato bakwata toke mama kobonga ve simba foleka kaka na kwata kobonga eza lokola bino basi pasi ya kobota bozaka na posa zemi soki zemi yo olingi obota fo eswar na libumu nanu afo mwana sani aya avozo esengo na vie foleka na kwata mpongo te bato bakoya nsima mateya nini bobimisa na eglise oyo moto azokemba kaka mfutema nzambe mpe atikaka bato bakemba posaka na moke okozwa te lobe te ya yo soki ozokomprane nga so oyoki nga base epuis oyo azwaka mbongo soki akende osala buso bakweya estce eza lisuma adekouvraki vi na ndenge na ye akweyela ye nano akweyela ye moko ekomama piso koza pauvre koti lifelo ekomama wapi fo enseignement botia bato mal à l'aise na mateya na bino ya parti pris bozwa privilège nyonso bokabela bato babonga comme ti nzambe asaka bango différent koleka biso babola or biso tu toya ndenge moko tiaka mutu kezala courage toki okoyaya tala omoni nga nalengaka te naya ndenge na ya ekosimbela ngai bebebe batema fu nga moko kolo nga na otambusa nga na omema nga oyo ayoki nga kilo azongiselanga nga moko kolo nga naza na nga okopesanga foti ya nini makambo nanga mpe so napesi okokoka te osaka na vie papa pasteur siko bamateya oyo na baeglise ezala te poni mpo biso na baeglise ekendaka kaka nalingi nabala ye ya kobala ye mbasi koto efo balongola ye tu bino bolingi mateya oyo ya ndoto olalaki olokoti oyo bakabeli ombongo na ntongo panzi mbeto sa oyeba ezalaki nini ngai yango te ngai eza action pratique awa oyakanga motema soki okoki te kufa soki ozananga mbamba tokei fe ti okendaka sa invitation bakenda kotoka biloko avant bakolo invitation te bakotimbelo avant zala na kati na bango batama misiki nyonso bina bakanisi okola moto libala penda alingi libala ye comme ça ntango oseka masanga bakopesa no noki koya te loka babokilo basila ngala mpa basi ya na basi misusu basisa babibali na bango ngala na famille mwa nzala moke rapport ya mobali na ndako mobali ana sila valeur na famille ya mwasi ata fete ye baninga bazobina basimisaka mobali bana balala ondira bokolaka bango ne basacha vivre bachangelaki bilamba batikela lokola kifunda ya bina ateka kokengela tambola bien kotuta bafere mibali ya bolole ape bazonga na pokasi moko tambolaki mabe nga mute na kadraki bino beau frère ya mawa oyo penda pe mpia oyo beau frère mawa penda oyo akoma otala bazalaki na fete matotala bafufu esangana na baloso bongo aponaka susu faux beau frère ta bino basi botika osasa basi botika osasa ba beau frère faux beau frère ateti baninga bakolia na basani ya mbele bakotikela biloko lokola muta matanga tala bafufu makasi ekuba na kibakuli mpe bakotia ekota minda personne de wapi piment faux beau frère tala nzamba pambola kitoko botika malamu vraiment na sepeli c'est bon pasteur bon tokomi na suka émission na biso merci na bino bato bozwaki temps na bino ya kolanda émission na bino LCAS Afro TV vous abonnez massivement et faites abonner vos proches voilà tokomi na suka émission na biso merci na bino bato bozwaki temps na bino ya kolanda émission na bino LCAS Afro officiel TV donc merci à toi la patronne Louange Kassia la patronne Louange Kassia ni tapesi nga opportunité oh la femme qui assure bambote belé na yo bisikone sozwami Miguel Kassia le manager puissant bambote belé na yo merci à toi Nasa Nzamba qui était derrière la caméra je te salue des bonnes choses à toi et sans oublier Elena moi si à Mwindu donc merci pour ton assistance donc je te salue. Bisous à vous, je vous aime beaucoup. Restez branchés et faites abonner vos proches sur LCAS Afro TV officiel. Donc, vous s'abonnez massivement, vraiment, vous ne serez pas déçus. Ah ouais, ils en ont nuisement, quoi, il y a bien et tout. Donc, restez captés, vous ne serez pas déçus. Bisous, bye.